Il semblerait que di absence na yo ya lobi na réunion président Fatshi abengisi mpo na bino bato ya union sucré bonbon que oa malade. Tomonaki otindaki Billy Kambai, mais toyebi yo na baje basabotage na yo. Si c'est vrai que oa malade, papa, c'est pas encore le moment de tomber malade. C'est encore trop tôt. Oui, dialogue oyo banda kolinga tokende na toki yango te. Yo, il faut ozala wana odirige dialogue wana. Kamerhe, dans la vie, il faut apprendre d'être honnête. Président Fatshi, malgré babêtise obandaki kosala, abandaki kopesa kaka bachance, baopportunité. Akanisi ko kochange yango. Balobaka na vie, so moto aza mabe, akotikala kaka mabe. Kamerhe traître. Fatshi ye na mpe alobaki ke atikali kotinda bato église catholique te. Kamerhe yuda, yo en tant que président assemblée nationale, il fallait jouer rôle ya komotiver peuple, ya kolobaki bozala nsima Fatshi, ata monguna ye nde nini, to se soutenir. Mais Kamerhe, otiki biso petit peuple tomotive. Bamosusu bazalaki abattu a mpe union saleté sucré eza kopanzana. Tokomona bato na yo baya koyoba ke oh, nous, on nous a pas na pouvoir ya Fatshi oyo. Bino nde espace swahiliphone nde bozwi baposte ebele na pouvoir ya Fatshi oyo. Kamerhe, province na yo kutu nde ekwei te, oye koyesa biso oh. Bandeko na ngai, nazali koyebisa bino, lelo ezali basecret na biso nyonso ezalaka dévoilé na Kamerhe. Lelo ezali le 30. Soki biso bana Kongo tofongoli miso te, kozala mpasi. Kamerhe azosola na bagénéraux nyonso ya kala ya Kabila. Kamerhe asalaka réunion ya monene na bagénéraux nyonso ya Est. Je pense que boyebi yango. Kamerhe aza moko ya traître monene. Batango fort, bantumba, bato ya mabe, bango bazoluka baboma biso kaka, Kongo ekufa. Alors nga Rachidi, nazalaka na kanda makasi. Yango nayebisaka peuple na ngai, likambo ya Kongo ezosenga totelema. Bobanga kombo te oyo wana aza général oyo wana tango fort. Kobanga ye te, aza moto lokola yo. Tant que aza traître, akomérite te ke non, biso topesa confiance. Il faut batikela biso mboka na biso. Ce sont des traîtres. Kamerhe atikela biso mboka, tango fort atikela biso mboka, Tumba atikela biso, bango nyonso batraître nyonso batikela biso mboka na biso, tovivre na kimia. Trahison, bandeko na ngai, omoni eloko nazali koloba. Baofficier na biso bazali kotravaille na Kamerhe. Le même Kamerhe wana azali kotravaille na baconseiller ya chef de l'État. Nde omoni bamakambo oyo nyonso, batrahison ezosalema, source nango ezali Kamerhe. Kamerhe azali lisu ya France, azali lisu ya baaméricain, lisu ya bacanadien. Nde omoni makambo nyonso tosala ezokóma boye. Kamerhe nde azali kocoordonner nyonso, ye nde aza na kati ya pouvoir. Donc so topikoli Kamerhe, yebake togagner guerre oyo. Bagénéral oyo nyonso bazobunda te, bazopesa commandement te, bazokosa ke bamunition eza te. Tala na Ramaphosa kota kamwe, bazoloba ke bamunition eza te, mais aussi longtemps bamunition ezali. Nyonso wana eza plan na bango. Alors il faut topikola Kamerhe mpo armée ezwa souffle, mpo mboka ezwa souffle. Tant que Kamerhe aza kaka wana, bandeko, tokolela mingi. Ngai Rachidi nazali koloba, il faut tosala bamarche moko mpo na Kamerhe. Soki ezosenga tobengana ye, akima, akima na nzela bamarche, mpo l'État azozwa solution te mpo na Kamerhe, ese mpo mandat na ye lokola na esili te. Alors l'État lokola mpe alingi koboma gouvernement oyo te, atika kaka na premier ministre, na ministre ya justice, na ministre ya intérieur. Alingi kosala bongo te. Alors biso peuple sikoyo, ngai Rachidi nazoloba, nazali kobongisa nanu bamakambo lokola tolandela nanu makambo oyo na ndenge ya molimo. Soki esili baprière, na koorganiser marche moko ya kafu kafu contre Kamerhe, contre Kamerhe mpenza.